Éternel Dieu azwaloku mona kombo na esuma sel balanzambo la ta kinzoto molimo santo na ye a accompagner biso bana mama bo like bo partager bo cliquer na cloche à notification bo tchaba like ba cœur pendant ba commentaire na bino bana mama sans plus tarder na pesi ba tunyon so bambo. Donc je disais na pesi ba tunyon so mbote mbote o bazola ndanga en ce net moment bana mama. Oh bozo mona wana babenga kai bibiche tous ses voix azalina ni azali moko ya ba comédienne na biso oya yaki na mboka na poto na libala batumso ba yebiete azala ki tango azo tourner tango ozo mona ba Diana Makila o auti kokufa na o utaki kokufa na Brazzaville o ba yaka na ye wana ya pembe boye donc batu ya série na ye wana donc ba joie ka pez ensemble za ki film moko pe bois noir ki toko ba banda ki ko sepela na ye likamne ni lelo eke itolala ki to la mukaki na ye ko yoka kune pa bokila lokondo na nga ese na pisi mbote en passant to ye ko kuta kuna makambu eye en tout cas bibish tu si vazali comédienne oyo aye na poto to yoke na nungu nungu te aye na poto. Or, makambo ezalaki kobomba na CC, to vandaki toyoka, mbanda na ye moko boye tozomona pe aza lisusu normal, to on dirait azwi mwa depression. Po modele mbanda ne wana azolobela, on dirait azwi mwa depression. Vraiment, aye koloba ke ye babotola ye bana mpona nini mobali, lisolo eza boye. Mobali oyo ya bibiche tu sevo oyo babota bana mibale. Mobali wana za mobali ya mobulu makasi pe masanga makasi soki bombo ba mobulu mwasi yoke na banungu nungu na mwasi okomona ba bundi na kata ndaku tango ba kobunda na kata ndaku ba ye basali nini ba botoli bango bana bazaki na vie ya couple moko ya mami ba vie ezalaka ekitaki e mataki mabalo ezalaka ya ba problème. Je m'explique. Bibiche tu sais votant ba balier poto yoka audio bientôt yoka te po possible yoki bibiche tu sais votant ba balier tango ba balier mobali wana pazaki na mwasi mususu na kata ndako yango makamtozo ya kulobela mwasi wana na kata ndako abanda kubota te mwasi wana na kata ndako abandaka kubota te ne papa mona kike akende kubota na bibiche tu sais vo. Si quand on a le monde à l'oubaka, on a mis balle à la congolais. Ce qui est à moi, c'est à bota à tate et comme nini. Et ce qui est à couple, on est au bout à tate comme à kaka, moi, si on est au bout à tate. Attends à côté à mobilité. Ndenge nini. Ne pour moi, si on a yé le lona comme Yolande Mbanda ya bibiche, tu sais, vous. Aya kolobake, moi, na yali bosso ya bibiche, azali, moi, na ya mobilité. Azape mwana ya bibiche te kote wana akamufle loko moko aza yok boyoka bola ndanga bo simba boke bibana mama likamboyo to sana mwana lise meme lobi alobi boy bakene ko sala ba aden ya bana baye ko se retrouver que mwana wana ya liboso divine o mwana ya bibiche tu sevo azali pe mwana ya bibiche te azape mwana mobali kaka o ya mibale nda za mwana non nga mwana mobali wana botaka te pona nini boyoka mwa mwoso wana lobi tango azwi zemio ya suka oyo pona ye alobiki apangi ba kobotole alobiki eza zemio ya mobali oyo te papa ba mobali ya bibiche te wana o babota na ye papa bana ni. Alors, mes amis, les garçons, les gens qui ont été mis en place, ils ont été mis en place. Les gens qui ont été sombrés dans la dépression, ils ont été mis en place. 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 Mobali wana nga na yeko comprendre ke ba yako yeba kia bota kate. Basi nyonso ba yaka pembeni na ye. Bakose na ke mgana. Mokundi malikambo yu. Po papie ya adeni ninye bima. Po wandeko pe ya bibish tu sevu. Ba temwanye ke divini aza mwana bibish tu sevu.
Ba témoigner que j'ignore pas ali moi na bibiche tout sec ou soto tout sec voto tout sec. Donc et coquin za la mobali wana botakate. Et coquin za la bibiche azwa ki zemi ka po ya poto talaka epoko wana bana epoko sambela te. Bino ba papo bok na luka basi na ba Afrique. Bozo tika ba solution awa. Pour nani yo na mose bok na la da traitement. Si ko bibiche ayo ka ki poto. Moi si na poto a botakate. Qui sait ce so que ça y est dans moi comprenez à mon bout à zoa zéminaï papa on a cassé que oui on a botaka nous on a des bazémi on est banos à papa on a fait moi na moi sur Yolande ce so qui m'banda ya bibish tout sevo la lobby a nioko la bana wana c'est que Yolande a eba que mon mari a botaka te bana wana pe basaki bana mon mari na ite po yé pas banos bota bana mon mari na ite. Na analyse to zwa ka ba kanyonso bana mama lelo bozo ndima likambo teme boko ndima yango un jour ba papa mingi basala ke erreur ko ke no bala ka basi to omoni mi balu bazala mobulu e bane belo bazala na bango za musu za ya bango te tellement za mobulu za na contrôle te ko pe bibi chasala ki ya mabe soki a yebaki de to zo supposer soki bana wana bazaki ya mobali wana te ato yoki poto ango pourquoi ko tinda mwana po babi divine ena age ya 7 ans oya mobali yaki soki bébé e bongo soki papa na yebaki ke bana wana ayeko yebaki ya botaka ta ko bano violele mwana na mwasi ya yo swana ba mama kaka po ayaka poto bato akongo so ayoki poto akoki ko te quand même bomo ina ye corps a m'esprit na ye parce que ayoki poto. Ba mama moni makamusu to sala ki rattrapara biso. To boite biso to za ba santé. Mais na degré ko kose la mutu mwana. Ba mama bo sala ka bongo bokeba. Mutu si kwa ko lo ba vérité na vie ezaka bibiche. Na minute to zolo ba boimbanda ya bibiche wana Yolande ayeko ko la père ya mobali moko bwazaka dia na ba karma na ye. Mobali moko bwa tambusa vina e en désordre. Mobali moko bwa babunda ka tongo midi pokwa. Sikoyo baye ko landela bango ba assistante sociale, baye ko mona ke couple wane za couple oyo. Papa zwa ka basi na ndenge na ndenge, soka meli masanga trouble na nda ku bitumba. Bana bazaka l'est e bana bazwa classe salité na Angleterre. Bana basuki donc mama pe tout ce que Yolande a maltraité bana mama pe so za lesti nanda ko libala est-ce que a roboko la bana no malabo suki mobali o bazane no nanda ku mbanda mama aza lesti est-ce que roboko la bana mbanda malamu er mo pe fukota la kaba critère papa so yebi ke exemple boti bana oyé na bana ona nanda ko libala respectez moi si wana o azoboko elo bana. Mais yo place yo yena bana ndé place yo zo sala ba désordre. Moi ça n'a pas autant la oya yebana. Oyo ya yo autant la té. Ba ma mesa passe pe mawa. Tout ça n'a problème ah ya Aden. Yé moi swana lobi Aden et bimike junior mono ami balé. Na bibiche tout sevo ndé mwana ya papa wana. Mais mono ali bosso divine. Azali kutu mwana bibiche te azape mwana papa ona te aza cousine ya junior me mobali wana zoloba oya poto oya bibiche tu sevo babota ne bana lobi ya mona bibiche na zemi ti bibiche oke ne kobota inge ti bibiche omba salibele mwana wana akenda wapi makabango zo ye bana ke onge pe mwasa ngumutu eza malamu te oh tamsu bibiche akina mobali ne moko. Na poto azaki na mobali ne mon Afrique. Oba bota ki ne mwana, tangwa ngati na bana famia mobali wana batelemi. Babi ke soko me koti na mwana to ko revese makamu. Ala sui kaka mwana po babi cousine, aza cousine éloignée. Do cousine ki tuti ko za koko moko. Ko to benga ba cousine germaine. Obo sa pe na mwana maku tu na mwana male ki mwana papa le ki na mwana. Te balobi azali cousine na éloignée. C'est que bibiche
abota kina mobali boko mobali na lobike no nga mwana nga ko kina mvulu bate bibi cha suisse ko mwana ba ndi ko kande sa famille mo pauvre aketa ka negosi banga pesi mo ka bio lingi ko ke poto te ba ke na junior mama na peta mso ayo ki poto a sopani a zui a pesi mo wana ko ke na mo po Pona mwasi wana liboso akiende po anvia ki plasa muninga po ya koma wana. Lelo yo bana mama toke musika te po moyoki yango de partout. Po kwa kula na biso biso to yeko sala banalize bo si moyoka ki. Toke na musika te lelo na beli liboma. Eza ye. Parce que mobali ya mobulu so ba loka yeto na famille na yeto ye moka ke no singa bisimba sima. To eza ka grand voûtement. Yo muto ko sili sete. Nzambe. Ba forsa kate. Yesi koyo amona kike ya boko na bana ya bibishi tusevo po alongo la mwasi ya liboso na plasi na alongo pe mwasi ya liboso yo yebite ke nengo longo li mwasi ya liboso o longo li nde yen opo delivre ye po yozo kanisa ozo wele la poste wana me o meni siko souffrance na ye tango siko ya komo vana mobali ya komo wele la kubota po basi mswa vana bota 5-6 po mobali ya vana nga nzo kanda bali misera ba mama bolan lelo ya komi na ba depression ba botola bana tout nzoka nde ni boka pilipili si la sonté boko ba toute la pilipili nzoka nde mobali wana ninja condor mobali wana ngondo liboma mobali wana muta masanga muta ba désordre nde yepi na ba zuwa wana webika ba miyibi bango baza kosoba botoli Mouyibi a lingate ba yiba ye. Ya boto la kite maboko a moutou. De ya zo sala tout. Lelo a sui depression, bana mama. A zo sala tout a garde mobali ya, me a zo koka pe kakate. A zo abana mobali wana ma be, me a zo koka kakate. Ndeko nabiso lelo na mawa. Koyo kaye bato bo yo kiye, o yete. Na yoka ki na mawa sobo liye na otike lebo azo koka kutu kolo bate akomi no kola moutu boko deprimi lor ta mo bala bande ko beta ye ba manka respect e bande ko sela ke mwasi wana pe abana ko maltrete bana ya bibishi
et ben n'est comme ça que moi soit n'appe azura ce qu'on souhaite à bas ouya yé ou paya ya bibi chouana et aliété jeune fille à zokola divine au cola au mona baninga ba basket à bien bas souk à bien moi n'a comme au cola na sony moi n'a salini moi n'a qui confond dans l'état et moi comme bo condamné à bana pamba. Moi, je suis dans un complexe d'infériorité. Basket à qui t'a côté, souk à qui t'a côté, sac à qui t'a côté. Moi, je suis dans un cas que je suis dans une location à Pama. Je suis dans un cas de poteau. Moi, je suis dans un poteau. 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 Donc, maman, tu as un goûter. Tu es moins cher. Tu es un peu. Nde divina kende ko funda bango tangu divina kende ko funda bango pe ba beta ka pe divine papa milango soka beta ka divine ko azon ko bimana eto ebi pete ba ke ko mona bana na ba trace ya ba fimbu na mukongo ba ke ko mona bana na ba trace ba e ba boto libana e bana mwasi wana pe akasaki ya kutika na basi na ye na bana na e ba boto li yango ba mama mingi na esa no bo maltraiter bana bato. Bino ba mamo boli ko maltraiter bana batu ko beta soko yo ko koka mwana te soko moni ke mwana batu aye pa no caractère mabe social les amis olia ka ba location ya bana te o beta ka bango nyokola ka bango bokeba olia ka te o beta ka bango nyokola ka bango bana mama bokeba na likambo wana. O lingino bana mbanda te ko sala sambla pona mobali te. O zano mutema mabe o zano na kapasite o boko la bana te tika. O zano nyoko la bango basali yo nini, bana mikie bongo ba anje lwa nzambe. Tala lelo, naya yomoko ba choli ba keyi. Naya yomoko ba choli ba keyi o zui depression. Mwa mama to yoka mwa soyo ya pesi nga mawa, bo yoka buke. Police a continué la dossier la biso. Rapidement, pas tout n'inga. Est-ce que au moins qui a mobile la bête qui m'a rabi? Non. Na wanga ni ka la bête. Allô. Donc c'était un peu quelque chose de louche.
Mais on a comprendre que il y a lobique mobali faut za bazaki na bakine. Mobali zaki na moisiner li bosso su ki pendenge nini. Alobique bibiche mko abota mobali kuta zaki na maternité. Tu souba ki mobali a mutu a mabe. Donc si ko yo moisiner za na zemi ni za 1 mois, 2 mois, 3 mois bobando simba, on no simba moisiner. Moi c'est banon tika la tendenge za na teni penda ya dama boy. Ozomo na nzoto yo papo banon simba tende mibel ba simba moi zemi aba lusanboko loboko nde mibel ba sakaso yo katam su mwana eh donc yo mutobota tena vie bana mama o eza mwa louche yo mutobota tena vie bibi chazana zemi yo bi mibali suka bota tena vie azomo si bota te ozoli zemi komi liki na eti muke muke azo simba azo yo ka mwana so azo yo ka te to za kaba bet ti Congolais sa fungo di miso to za suba nyama te. To koma ko landela kinwa za la susu te o boebo akoma ko landela makambo la loupe. To za 21e siècle quand même. Technologie sa avancé. To koma ko landela makambo la loupe. Ndenge zali wana papa yo botaka te o yoka nanu inye inye te. Bongo yoka mwasi mobwa obwa ke no soyi na se. Moi si mon roboazo kaposa ma belé na tondolo. Hein? Yo simba libumwana te. Yo yeba tenenge ninga na kate. Te bana mama, toza rako bakosa soti na ba ponte. Ba mama, to rolande lango ti na ba ponte. Moi si opé, bazo lo ba yolando azapi sérieuse ti na maluba na. Ah. Mais dit un mot. Je suis là pour vous. Soka zaki basi wa mabumu minene, ah, toye bipeti, toyo kaka. Mama koto ndezo kamusangezo mona ke mobali wana ndabota kate bana masutu pende bazaki na bona bakinchasa wana po abia zwela ki bibishi ndaku ndeto kompoki bazaki na kinchasa po bibishi atika iko ya poto na nzela na ete bibishi mobali musuka ya mukolo a bengsa ina poto je sais pas so pas asusuka mobali ya batu so azapeka susu mobali wa sabota ki a bengisi bana mama bazaka na kin mobali azo ya kin ba possibilités zebele. Rosa pena petit chéri moko boy ne ba fia kini bazar. Moi petit chéri moko moi kwanza muno achaka zemi ali la rastatana. Surtout mi balo bazar na basi 5 6 ba ume la kozo si ya te boyo ka pesusu makamoko a. Parce que l'état ya l'allié pas première donc numéro 1. Numéro 2 tam sa na moi kwanza muno. L'état ya yé pas numéro 2 numéro 3 pas na moi kwanza muno. Mi balo bazalaka ba biro e belé. Bazara bien géré té mi tuna ba ezara malamu té ah parce que baswaka na bana o ya bango té parce que bibish tu sais vous bazola ka inda kwazola ke bilo no so confort et lo ke bana o la zange ka bolingo do zaki pena mo mutu na itaka zaki vedette azo sa théâtre pas zaki na succès à l'époque asala ke na mo kwanza munu awa yangonga na ba mibale ba kongole ba ramite mama be basi bazola la na scène ba église bazotula mais yako préférer ka moto théâtre yako préférer ka moto ya boya yako préférer ka moto chroniqueuse yako préférer ba boke après ako ya kolela po bango ba ta showbiz bana likolo pe ozomona
moi si on a tindi ba aden ba sanya poto so que ça ba aden so est-ce que ba aden on est beaucoup ça mi balo ba za mo bulo ba kana ba sebele ba ko sa ba mo tshu ba ne be ba za ka ona ba sa ya ba mo ti mo pale na ndo so ngana nda kuna ya zwele ya nda kwa instala ye moi sa mabuta ya mo su jeune garçon mo bina ka ja bibi chi suivre à l'époque yem kan go mete ne bino ka mo na ne ko ye Je n'ai pas de désordre dans les autres. Et puis ma fille a qui dit que je n'ai raté. Ce qui est supposé, ce qui est banana, ce qui est banana, papa, on a été. On a été en train de faire un peu de Place dans mon amour, il y a un peu de temps. Place dans mon amour, il y a un peu de suspect. Fui à Yébi, tu vois que dans Aden, à Yébi, que mon amour, il y a un peu de temps. Pour les Africains, il faut que tu aies un peu de temps. Ce qui couple moi, ce qui est moi si. Ma benyo se couple là, pas moi si. Ce qui m'a dit que je suis la faute, c'est que moi si. Moi, ça, c'est salité, moi, ça, c'est ndumba, moi, ça, dekonaki, moi, ça, c'est lambate, c'est tandambe tout, c'est yambambalité. Donc, tu sais, tu sois tort, nyo, sur la vie, tu bois que la moi si. Je ne sais pas. Donc, dans les commentaires, je vais passer dans le bureau. Et ça passe, je vais m'abandonner, je vais m'abandonner, beaucoup m'a posé. Beaucoup m'a posé. Et ça passe. Allô? Allô? Vous, c'est la pute. Vous avez mis le mot masqué. Les autres, là. Bah, tout le monde. Vous avez dit que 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 On est pour maltraiter par la nappe, par la bague de la classe sanité, par la bague de la tête, par la tarabana. N'est pas si ça, c'est pas professeur, par mon équipe, par la base de la nippe, pour une banquette, parce que c'est avec la nappe, pour la bague, ça n'a n'est pas la nappe, par la nappe. N'est-ce que tu as un bon la randeau, par la route par la nappe, si tu m'as un bon la nappe, n'est pas ça la queue, par la propose d'avoir un bon la route par la banquette, ou à vos salawana. Ça va même histoire naïve, parce que avec ma histoire naïve, pour installer des non, on ne refuse pas que. Ana mama mi bali to basinyo sa mobulu bazoka kaka makaboyo oyo lona ke bukaki bibishi siko akotika libala ne wabali aya ko expliquer biso je ne pense pas linga mobali ne asika e baba kata oya sala ayeba makambo ya sala desordre créer na famille abatu si c'est vrai que papa na minicho Kindumba na epe mobulu na e epe si depression. Moi si awole la ki libala ya moto longole na libala po ya lakse mama mabota. Baboto liye bana azui depression. Siko bibish. Est-ce que azana problème to azana problème ta zoti ndaka bandeko ne ba intervenir. Ba mama sa sombele suka na bisanga to kota na ngoli susu lobi to ko analyser ya kafu kafu. Bien moi bobika so matière yeto ningana rapenda to vibra kamakasi.
bana ma mama entre temps tozo sur la pe ma somme sous poto que na biso na kosi sa poto ko continuer à bibich tu sais vous que tu sais vous il y a boire et à manger bana mama sikoto ke ko mona na concert ya Fali petit Fali ya yebana ki mongo aya ki akota 100 billets na yebite yo pe fous à l'intégrer ki moka kaka to nini to yebite ma boy koko tu sais ba bia ça na ce qui billet ce pe no côté ce que ça concert au Fali mais ma boy batu balobi Fali muta betie 12 po ya linga ke mata na podio ma yemba na Fali ah Fali pe ba ki mongo na ba ni ko boy yango ba mama bota la ndenge ba sala ki na porte na fini ki yango finique ngo parce que YouTube alinga kapenza te eh ba brutal ba désordre muta zoki muta sali boy botala kana makasi bo fofiler na tie loko moko liboso na bo fofiler ka bo sa makasi bo mona ka ndenge yindi kuna do e yindi ba ridiculiser pour ni ko beta muta 12 boy ba mama botala petit Fali ya na nto sulula nanu eh nzambe la ka petit Fali onani mais ma bon maïs, eh, aya kota na porte, ya lipa ma teko fele, mais ma bo ya kota. Soit disa, on a yo a rio, on a mbo a rio, ya li tout fi. Fina e kingo, ah, se ki toa golo bene, nye nye bon maïs. Eh, bete ta mbatati. Eh. Ngo, petit Fali ma wae, ba sali e ma be, info mousou se zali manike na kati avion na première classe. Makambo to oye bate. Moutape si e voiture to zo ye bate. Ye wanana alende le bake wapi bake Lubumbashi o bake wapi. Manike a komi makamba présidentiel. Eh, wale komi Isaac kabaka bate. Bozo ki no sema mwami chopote kuna. Po ba Isaac kabaka baba aki batu na yo e manike. Mko bakangaba ngo yondo zalate. Bota manike na première classe. Ake wapi. Babi manike mikolo azana 17 000 azu yango wapi e kongo e batu mangina kaka chance lo pamba eh bote la manike na première classe ba musu ba lobio Marilo moka ke je sali a lobio akeyi concert bo concert ezana novembre ya ke ndesiko Fali ya ke nokutinde siko ata kutwa ngo ba mapa bo bola na manike ke wapi makala ni toujours ngai wabino Marilo mwaka ni matrice na mnona Canada na Edmonton. Wow, manike ke poto, manike. Alendele, merci beaucoup. Manike na biso ke poto e manike arena. Merci Fali Poupa. Manika mati avion e business class bazui wapi. Antonio Mbungu. Antonio Mbungu na Suisse na Genève. Omoni manike Mimi Chikeva, maman présidente à Warrior, au moni manike, le 25 novembre na arena avec Fali Poupa, donc manike na pointe. Manike star na business class. Ah! Batsaka point na vie à moutouté, bandeko nanga, bozoui niveau, hein. Félicitations maman na Prince Babia, naza fier na yo makasi kende li sous ni boso. Internet y foutu vraiment zo lia. Siko e komi tango wa manike, siko abuka, alona ki siko abuka. Bozui aspe, eh? Business class. Chichichi bola la grande dame, omoni manike ake Paris. Tabu fatu top model, omoni manike, bazui wapi, nga non sepelaka na aspe. Oye vandeli ya business class. Antonio Mbou na Suisse na Genève resp. Hey ki tasa makam. Tant que vous finissez manique au mutalo pipi mutalo manique au bateau ma business class. Oh tamu susu yonanga to matcha ona nute. Eh mokilio yo. Sopi ba utiliser la bateau ba zara bongo bongo pour ba utiliser bona ba makamba be to yebite gouvernement yo na makambo yo. Et tozo tala gana misu. Bana mama li solo musu se pesi pasi pe mawaba ndeko na musu mibali o baluka ka mikanda akeko kweye pa antiez moko bo nzoka nde antiez wana muta pesi e pasteur bana mama nzoka nde antiez wana akina nyama akina nyama so pe kopa pasteur profesie bimio kende kuno kuzwa mukanda to landa na bino ndeko na biso suki wapi eza pasi pe mawaba na mama bola na Mbote, libota, en tout cas, le nom de l'hymne de Solan de Komoko, il y a un mobile à Singibi Solisungi.
aza na posa ya soutien moral alobi mwa bana en tout cas na za na posa bisungi et ndeko na biso na mobali c'est un homme marié a outa ki na mboka wa beni mboka ngola afrique aye na poto akomela ki na ndako kaka ndenge zalaka na ba copain ba camarade baninga na ye babwa ki seki ngunda et tanga bwa ki ngunda ngunda na ye simbiti et nièce na ye azaka na mboka poto lisolo na obete na bino salami na mboka ya France. Et alobi nièce na alobi ah noko loko esiko zali makambo simbite yaka na province onga na zali makambo kotambola bien oromona ke ba di ba ouvertir a ba porte ko zali belé et ne on a vu sa mobali pa ke ndenge sika nièce na ye na nièce na ye akenda omona église kote zala ba kambara ndenge zala ka communauté ndenge ya marabatu ba yamba ki noko na biso na église nièce ya komata sa bi ah noko ndenge za bo na mboka o fo linga mwa mutu mo bo bota parce que bino bana mibali mikande za pasi vie za pasi po na bino fo luka mwa mwasi mo bota na yo et ya lobi na za mobala libala na za o marié abi non o expliquer mwa sino réalité sur o zimu kanda. En tout cas, bah, tchèque, nous, on a mis ma boule, na moutou. Atalika, mobali, moukande, zate, le lolala awa, le bolala awa. Ma présenta qui est de gomora, moi si, azali, antillaise. Ma présenté de quoi, moi si, ma kote, ba bandi bolingo, ba bandi bolinga, na kote, pe libala, ba bandi bolingo. Et na bolingo, wana de quoi, antillaise, azo zoazemite. Et yé, govanda, govanda, mou, kanzoto, moukousa, er, mou, moukousa, er, mou, ba ma palata, et bandi kobimake, nanzoto. A bengi, ba, nde ko, ba yamba, ki a lui, ah, massa. Mana nzote komi bena ko sala nga mo mabe mo mo kusa mo roboye mo ba babiloko mo ba bien kezo bimaka na nzoto ndeko na mobali alobi a o bazaki na foyer alobi a masa en tout cas faut que komo na minga nga to na mboka poto tout est possible ke komo na minga nzote ba sabita ba makila akeyi komo na médecin a komi kuna sa pe examen général ndi za kasa sa examen général et na causer la résultat ba yo benga ye tant ba bengi ba ti ya ko zo résultat na yo oyo sala ki ya examen sala ki et ndeko na biso mobali aki kozwa resultat amona bazo meme na biro moko ya mupanzi ba meme na biro moko ya mupanzi ba komi kotalisa ye amoni dembila amoni na ba médecin bazingi ye a comprendre ki te ba meme na sali moko mupanzi ba bandi ko ye bisaye omoni ndenge zaboye ezali vi ezali makambo yaka ndenge zaboye ozali na maladi maladi ozali na ngo ezali VIH ezali sida ezana mboka ya France makambo zo pete na bino alobe ezali sida omoni ndenge zaboye perdu ko pese explication mo amobala krakaki ba ko talise ke aux yeux ngo kanate ezana makile ezali là c'est trop tôt aux yeux ya 1 an disons ezana no circule ezo circule na makila ça fait près de 1 an que ozana ngo ya talibana na ya poto non na sala makambo salité na mwasi mususu te ça veut dire mwasi okaka o ngana badeko bimana ye o nazala na ye yende mutako pesa nga malali azibe resulta na papier na ina maboko asimbi azongi na ndaku akuti la fille wana ntiyezi ayebisi ya lobi ndenge nini yo oyebaki ke ozana maladi onzimi ngana yo to vanda to sangana nzoto oh ezali kama pasi te ezana ngoli kama gravité entier on a dit ko memele ba français e belé akidi kinde ko mobali a tomboka a beti entier bukiye minu mbila yo ko kueya avant mbila kueya akeli susu pa cuisine nièce na ye a beta nièce na ye mosali na bango pasteur na bango sika ba kutanela ki akimi mbila ye mbila kanginde ko na biso a mobali mbila moni ke za depression o azo sala mbila a interné ye nde ko na biso a mobali ti no so na bino azali interné ba interné na province o ezana France ba ebisi nga na tanga kombote ba interné ye sikoyo mbila azo ya ko moni na hôpital mbila azo talisa ye te omoni ndenge oza boye oza na famille te na poto makambo ezo komela yo labiso eza trouble okumi kosala perte de mémoire ndenge eza boye topesa yo 4500 ozonga Congo soki mémoire na yo ekomi kimia okomona famille na yo okoya koretourne yango bato baza na papa balobi na nga mwa bana papa aza na posa lisungi balobi papa ndenge aza boye mbila nde moto azoyebisa ye apesa ye 4500 euros bazongisa ndeko na biso na Congo nayebi te bato oyo baza na nzinga na bango bato baza na maladi ya VIH ya sida soki ozongi Congo est-ce que traitement oyo eza na poto yango eza na Congo lisolo nayebi bino papa na biso aza na posa soutien moral soki pe physique en tout cas soki pe financier yaya bokota contact eza lisungi eza ndeko na biso congolais eza communauté eza lipasi
et koloba yete ko pesa mutu mobali to ko pesa mutu mwasi bande ko nanga boza la trop prudent bosa lisaka au moins ba examen général ko sangisa nzoto au moins muta bonne santé mazay ko beba et na yo ki ke batasida ba botaka na yebi ke batasida ba mina makisi mais ça passe bazo misa yo Congo ndenge zabo lazo misa bino bazo linga bazo misa yo Congo ba pesa yo 4500 yango biso oto solo la ki balobi tozo boya bazo misa yo Congo tobi malamo za traitement awa parce que soko azungi Congo azana nuna kanda o esili ete to evite suki nini ko leka kuna. En tout cas message na elibino s'il vous plaît communauté bo partager yango et bo liker s'il vous plaît à bon entendeur sali c'est toujours moi bana. Merci beaucoup. Bande kone elibino deuxième partie ya solo oyo ezali ete. Papa na biso atika mwasi na Angola. Mwasi na ye ayebi réalité te oyo mobali na ye bakangie na sida awa na poto na France. Mobali na ye, mwasi na ye ayebite. E papa na biso, mbila azo propose 4500 euros po azonga na Afrique. Na Congo précisément. Mbila ye bisi ye boye. A oza na moutoute, ezali ba depression ozo sala. So kozali pembe ni ya fami na yo, okozala bien. Ça veut dire mbila komi ko laveye esprit. Me maladi wana ya sida azo liango awa na France e pa yantiyezi moko moutou apesiye. Et ba moni ke ba dega o papa sala ki tango apranda ki kaza na sida ba dega o ya sala ki ya ko beta fi wana antiyeza buki ye minu akipe ko beta nyes na ye e mbi la moni ke ya komi donje a moni ke ole a interna kaye tango nyonso wapi sa kwa chaye kelke pa mbi la moni ke ya koko ma donje po na batebele paske a zuna nou maitrize na wote ya mo mbi la zuna desisyon so zongi saye ndeko nanga yon tuso ka misaj on azali ndeko kongolen azana pasi di sungi ezaka mbongote okoy ko soutenir ye pe na ma prière ko sengi na nzamba pe sa ye ki mais parce que la nouvelle ya sika parce que atali malade yango out na Afrique atelenga na ki abali mwasi na ye asali vi na ye atika ko zwa ngote ça veut dire ayo ko zula sida awa na poto ko lo bayete na mboka poto batu mingi bazana ba santé batu mingi bazota mwana mitu ka cher batu mingi bazana manda ko poser mais bazana maladi na maladi bazana ngo to yebiti batu msusu mabela kama nani msusu. E na ebite nivou ya sida, soko za kana fase nini. Eza kaba fase 1, ba fase 2, to yebite. Paske ya vandina mwo deja ba ebise, sa fe 1 an, oyo ayako apronda. E rezma, asa mwobari yo, apa fi wanan tiyez, abimesu na mwotote. Banda ye poto. Ya ve dire, le sel fam oyo abimaki na yeza kaka mwasi wanan tiyez, abimaki na mwasi msusu te ni kongolez, ni ekolo msusu. Ça veut dire à zuele ya quelque part a yebi pete avanda ki na ye lokola mona ke non moi sa mope antiyeza zo bota te ya kende la ki libala po bota po antiyeza ta français a pesa ye mukanda mais ta la retombe au tozu nde konanga mobali pe nde konanga basi bo mi bate la la santé n'a pas de prix o ko zo nyon so za na ngo malamu so ki santé o ya yo eza malamu te nyon so za na li tomba te ça veut dire tout est éphémère o monyo luki mukanda o luki ndako na sima nango o perdre nyonso santé dérangé zamba lola bate la bino yo moto kanda message ona ko sela yo partager s'il vous plaît o partager pour liker ça va nous faire du bien à bon entendeur salut c'est moi bana merci sali pasi pe mawa bana mama tisse relation no moko na nzambe batumi bakomo mona basali na nzambe lokola bangonde bazui place a nzambe ndoka ne bazanga on peut basali a satan batumingi bakomo mona mukanda ebo bato bakenda na foyer baluka mukanda na mona ndenga kalme ou soit luka musala moko bala mwasi ya normal olingi pe mwasi na bolingo bo type ozu mukando za poser basi wako keleka na keka hapo na mukanda hapo na ukima tamu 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 mingi pe babimi na basida mingi babimi na bamaladi ya mabe ya wana bana mama kongole pe nazo pesa mawa bakosa kaye kaka batu musuba ya wana poto mukanda te nini te bakomi bamvwama mundela o comprendre te ndenge nini yo mukanda te lokote usalika soki en inane na poto sombi bandako. En tout cas, nzamba sunga biso tout longwa na les corbeaux et les renards, tout longwa na ko rêvé, tout longwa ko voit misaka baninga pour qu'un mutu azui Bible, ando ebiso évangile selon Jean. Yo tanga Jean te, o tanga Matthieu te. Ndenge ni yo tanga Jean o zape na Bible anda ko ebote na ko mbongote. Mais bahusu batangi Bible fo bazwa mbongo, eza ki escroquerie. Ata Yesu ye moko kolo mokilo tanga yaki, awele la ki bomengo ango boite. Ah, ça va pas ça pour moi les maïs.
Zama fungula Congolais esprit. Yango zomuna, Congolais na poto. A changé ma cam. Exemple, moi, ça n'a pas de boulevard, je suis en basseur à Kino, je suis en mère. Je suis en étalage, je suis en cop. Je suis en chèque, je suis en train de faire un cop. Je suis en bateau, je tombola, en tombola, mais je suis en moussala, je suis en yuma. Moi, je suis à tchou côté, moi, je suis à mouindo, je suis en fond. Donc, ma cam, je suis en train de faire la marine, mawa. Zonda! Vous allez boiter! Et on a un million dans le quotité. Yo mouto reversé ma camion soy. Les locaux comme ko tamo la ba garde corps. Ba sia ayaka. Quand ta bossa la boy. Moi ça mon sala nzamba sa ka boyte. Moi ça mon sala nzamba la simplicité. Moi ça mon sala nzamba yo mouto sauvera mobali nae. Moi ça mon sala nzamba yo mouto ko sala ke pasteur azwa nzela. Papa to mikiti ça. Papa to za na biso la simplicité. Attention, vous avez moins jeune à Bino, Boni à Kambongo, mais Yaya, Batoubaye, Baté. Mokili mo bimbe yebi. Mokili mo bimbe yebi. Lelo bebe sa ki ma Bino. Aza soupe mbe na Bino ta. Mami bizaleli, mami changé. Changé bizaleli. Mami changé bizaleli. A ou so tche chocoteli. Mami ou komi sa père le quoi biso. Mami ou komi ko bête à sa pied. Mami ba me kwa koma kobeta sapi. Na ye na ngala marena tobeta ka sapi. Ye ba koma pe na saki na epe ya fair charge. Mokoto na epe kuna nyati. Ya ya ukana kangwe. Obanda olale la ngonzale. Ya wane koma kasa ufandika ba demi, ba dimi, ba sami, ekotaka. Ya ya, ya ofele. Miki tisa. Tika tatua sala musala na ye. Tika tatua sala musala na ye. Yone mutuna bazua no ya makasi wana. Bazua eleka yo. Mwasa zara na zua boete. Na olo baga verite. Ona olo baga verite ya ya. Ona olo baga verite. Na olo baga verite bolingini. Bolingi ganyo sona beta agana parola mafuta. Kasi bino bolobi bafuchi ngati. Bonga mutu bafuchi na baluki lisusu. Na olo baga verite. Ato fingi no jemafuna mesana. Raison sur ce message na nini na ma finga. Mami Luko changé. Luka a changé mami. Luko changé s'il te plaît. Zonga na nzela lo kwa mutu. Lelo mobali no so kwa la ba dega ezayo. E bela ba to bo memi na kisasa ya tina yi. Ba te bela bo. Ba kela ba honka boy. Ba kela ba honka ya ofele. Pourquoi pas mon ake? Mami a même qui 30 personnes. Y'a église. Ah, y'a dit jamais vu na poto. Voilà, penda, qu'on va sali carton. On sali carton, y'a. Si toi, ma kelle ou kani na Congo. 30 personnes. Osu, maman charge. Kolia na komela. Hôtel na bango. Y'a. Malamouté. Malamouté, y'a. Bon, luka bo changer. Mami luko changé. Tambola nenge nzamba lingeli yo. Zonga si mayaya. Tambola malamu na mobali na yo. Rekile. Zonga si ma. Tambola bien na mobali non anzela. Tambola bien na mobali na yo. Ndenge sengeli. Ya yo osala msala kitoko. Osala msala malamu. Lelo mwone ne batu batelemi. Batutu balamuki. Nyoso wana. Eko zape kanda nzambi. Kanda ya tatanzambe. Yanga nini, yanga ye zali ke batambo la malamu. Yoye biteke bazali ba on public. Na mwasi na mobali ba public. Tango pe boye la rabiso, tovanda ganyete. Bon ya bango bo lingite pukwa. Ebino ba demon oye. Bandeko, tozo kende. Verite sur verite. Mama lo, mama pasteur. Aza mamo ya lingaka. Komi kitisa. Mama pasteur fwazala ya komi kitisa. Mama pasteur ako kende na ba idolojo te. Idolojo yo, yango mouni ezo luke la mobali no ba problem. Yango mouni mobali no lelo, ba komi, balo ba boy, ba yibi biso mbongo, ba sali, paske ba omona ba dega obozo sal. Mbongo, e komi, ba depense inutile, yango wana, zonga sima.
Matea na nga soko yoki ango. Bako. Ekwede o makasi. Matea na nga soko yoki ango. Ekwede o makasi. Simplicité. Ezelo kwa malamu. Simplicité. Ezelo kwa motuya. La simplicité. Ya wane logo batuba oluka. Simplicité ya ya. Tanke oza mwasa mosale anzambe. Zonga simple. Zala na simplicité. Ko simi sa asu mobali no saki te. Yo moko simba saki. Paske na moma wana akomi mosali na nzambe. Na moma wana ko konsidere su mobali na ote. So ni ngo konsidere mobali na yo. Zela lebo kendaka bafeti. Zela lebo kendaka wapi. O simi sa e saki. Nape mobali na nga simba saki. Mena eglise te kamen. So to en eglise. Papa o simba saki te. Non, il faut te respecter Nzambe. Hein? To respecter Nzambe. Mobali wa simba aka saki boy. Ye wana na saki. Ye wana. Ti mukolo mosusu a ochango boy. Malamu te ya ya. So ki ba serba an eglise. Ke bazo sala yo. Bazo pio zua. Ya ya. Zala sur. Yo mutu. Bino batu. Bo sala li sanga wana. Na mobali nao. Soyez mon bali no za fidèle a otomba kayote parce que mon bali no déjà za fidèle a za infidélité mon bali no za fidèle soyez za infidèle mbela zongela ka moi sa kala o akoma na Londres mbela zongela ka e mais papa ba meko a za fidèle oyebi na Paris a soyez a lobi a dragué a ozalata na 100 femmes so papa ba meko a lobi na Porto awa na Paris Mboge tonda basi. Parce que moni église bosta. Basi a pembe banakati. Basi a sexy. Basi a kanoe. Ya midel nyoso. Bakenda gana bosta. Ya ya. Na bosta. Basi a kalite nyoso. Ya basi célibataire. Si tu basi célibataire, n'en parlons pas. Basi a mwa. Na kosa binoter. Basi a bakenda gana église a bosta. Ya ya so tali mouninga mwa son jimi. Ya ya mupende tela. So mo bad noza ki mo boulou. Anga zuelo basi kuna. A basi oboya. Me mobali no aza fidèle. Aza gana mobulo a basi. Yo so ete ya biso. Mi bali apoto ka chantage ko finga basi. Basi apoto salite. Basi apoto basala kaboye. Basi apoto. Oke linga na kichasa. Ou soit mobali nyoso so razaka. Mwasa bota rate. Oka ka mwasi muta bota rate na couple so bana ba oya te. Ete ya bino. Ba mama to sa analize. Mobali wana bota rate. Na mwasi wa zo yako lakisa ade na bana ya batu na makasi bongo. Seke yepa zana bana oyu ya mobali wanate. Lelo yo mwasi wana depresyon likolako nyoko la bana ya mbanda. Mwasi wana depresyon likolako zwa plasa muninga ya libala. Mobali wana depresyon likoloke na linga basi bele bele. Ba couple ba melara masanga ko bunda na kata ndaku ba désordre pourquoi mindele pe ba melara moi vert na ba sara kimia mais congolais toki na ba mboka ba Belgique ba France soka muta fungoli nganda kaka nganda ba congolais mutu batu ba boma ba bunda kuna na milani na mboka mo Belgique bazaki kuna ba pesa ba mo espace ya ya o ba bengaka Bruxelles soki Bruxelles en couleur ba boto la ba ba terre ba pesa bo ba boto la bango désordre congolais soka meli fois wa milangi fois baby ça opena ba lobaka ko basala kataka na nganda congolais mututé et puis ba ke na luka ba mvutiman église zoka de bango moko ba mvutiman ba nyonso ba melaka masanga bino bo melaka mais bango désordre kole même no lande eza mboka mo besa na ba coffee shop ba tu ba ke na ko mela mela ba biloko kuna mais tala mboka calme. Oya bango tu ebarate so en fitma bana mama bo partager bo like mobali o fweza la bota kate toko sala analyse nango toko landela yango nzamba pambola bino abiso.